Nalingaka nga moko nalamba mpo ayoka loboko, mwa loboko ayoka na mbeto, mwa misala wana. Oh. Te, mbanda aza te. Ngai nde bambanda baza na nga. Ngai nazala na mbanda te, mbanda nde aza na nga. Po papa mpe aza besoin mpe afionaka nde moko, afiona liboso, afiona nsima. Siko kuna peut-être bapesaka, afionaka mpe liboso, afionaka nsima. Te te, omoni bawana nakeku bawana mosika kayo okopesa liboso, mene nsima okoka te. Lidesu kutu ozwa bachance wana te. Ah oui, eh, nameka na bino te. Nya spécial ezalaka kuna, eloko efongwama mbala moko, oyo efongwama mbala moko ekoti pour la deuxième fois, eza kabu eya nani, eloko ya moto komeka te, okoka te. Mais yo moko oyebi. Nayebi nini? Nayebi nini? Oyebi yo moko. Nde mibali na bino balandaka biso. Napamela no bino, naloba no au nom de Jésus mille fois. Baoyo balobaka ke mibali oyo babimaka na bapédé to mpe bagay to mpe homosexualité oyo tobengaka en français, eza ka bata science te. Science mpe esalama na oteka mpona osiba moto ya lisoko. Motu mpe akoki mpe kobima na yo nde ovandi wana, utilize yo ti abimi mpe na nga. Non, mibali oyo babimaka na bapédé, surtout akozala na mwasi na ye neti na monde ya lelo. Tokomona mibali ebele bakomona osiba mwasi na nsima. Zwa makidi, natangela yango makidi eloko na komona yango. Ozwi makidi, otie na préservatif, Ovandisi yango, esalani ekóma ndeni mai, ekóma mai eya osala basamba na basiba na condom te. Ah oui, ngai nasimi 600 volt, bango bala yango te. Ngai na libato musa solo Mathieu Dendi. Yango mpe te, yo ofanda, bamona yango. Bamona, bamona eloko oyo olingi, bamona. Bamona, bamona na nango te, na nango bazela biloko ya mibale eya na ozalaka na kola na nango eza butu te ya ngai. Oyebi omela basoi na nango butu te, butu ekotela we, evandela we te. Yango oyo mpenza bamona yango oyo, bango baoki eluka nga na nango oyo. Oh, na hanche, na fesse, na lisoko. Na balandi nyonso ya E-News Télévision, napesi bino mbote partout bozali. Julia la Charmante ya lisu na bacharme na ye avec Caresse la Chatte. Lelo tobeta lisu maso oyo, tozokundola lisu mosisa oyo ezalaki ya kokunda mosusu, po topikola yango lelo avec Caresse la Chatte. Nayebi bino ye na profite, napesa mpe mbote epai ya sponsor numéro 1 ya chaîne na biso E-News Télévision, Mama Rose la Patrona, esika oza na trône na yo, respect. Papa José Yungu, je te salue. Bino nyonso tu, bambote na bino. Merci mpona baconseil na bino, mpona considération, merci mpona nyonso tu bosala mpona Jula la Charmante. Bocontinue kos'abonner toujours na chaîne na biso massivement. À chaque fois bozos'abonnaka, ebandi osala biso bien, mpo kos'abonner nde esalaka biso bien. Loto wana Caresse la Chatte, kaka nde nayebisa ye bino lelo aye kobeta. Donc Julia ayaka na ye lisusu, to développe koleka oyo alobaki. Lelo toza na ye awa, sans plus tarder, toyada na Caresse la Chatte. Soki cameraman na nga aza monoko moko na nga, afongolela nga po tomona. Bonjour Caresse la Chatte. Bonjour. Nasepeli soki komona o lelo. Ok Julie. Bonne santé? Oui. Boni santé? Santé eza pepele, yo moko omona kaka. Bajolité. Toujours baaspect physique, yo yebi. Osala ndeni mpo baaspect ezalaka kaka lokola mwasi à chaque fois komona o kaka mwasi? Nalingaka kaka koseka, mpo koseka nde emema makambo malamu. Donc olingi oyeba oyo eza secret beauté na nga? Oui. Hey, du lokoka te. Nakoka te, nde ninga na mwasi mpe ka lokwa. Okoma te. Nakoma. Okoma te. Eloko elasike nakoma te. Te, okoma te. Omoni, nakoyeba ndeni mpoki okoma te. Donc, hein, donc ya secret sauce na nga quoi, nakolakisa yo te. Eyindi awa, Inews Télévision, bozala déjà côté branché, bozape te, bozala Caresse la Chasse aza déjà a sur le terrain. Ah, c'est ka sauce na yo neti sauce neti nini? Yango nde loboko. Abomwanga makasi, secret sauce na ye, secret loboko na yo. Oki toyeba secret yango ya kolamba, o ya kolamba na nzungu to ya kolamba na mbeto to ya basauce ya ndeni? Basauce ya makasi. Donc basauce oyo ezalaki esi osali boye rate te, neti na New News Télévision, ndenge epesaki elengi na réseau sociaux nyonso, oyo elamusa bisika elalaki, yango wana kati basauce na. Caresse la Chatte. Oui. Obala, toyebi ke non, obala, oa na alliance. Obala, oa na alliance. Tolingai toyeba wana bana combien? Ouh, malheureusement Julia, non, naboti te. Obota te mpo ani yo ya mwasi? Te, non, naboti te. Nde balobaka tchaku abota non na bowumbu te. Avec le temps et puis kali oyo obalami kaka na mito, balima kopense mama makambo ya bana. Miso baobala baobela bazemi, toomona ti ebele lelo mobali mpo aya na famille na ye aprédote ye, aozela mwasi akóma na zemi. Mais yo mobali abali yo, abali yo sans zemi, faut botela ye, faut botela ye. Franchement, koseka te, faut bota. Hey, donc yo ozali na poste dio babalanga na zemi? Hey. Ata babali oyo na zemi te, pour le moment ada na ndako ya libala, faut banda obota. Po elenge ya libala eza bana. Ok, toza bato ya baaffaire. Omoni, topesi na mwa un peu temps na biso na baaffaire, to encaisser, puis ntango ekóma na ntango yango e o première dame tozali ndeni. Quelle baaffaire yo osala? Tu as beaucoup d'affaires. Premièrement, je suis coiffeuse et puis après nazalaki mannequin, nayokoma coiffeuse. Mo na voyageaka, natekaka belo. Donc omona batemps wana. Donc yo mutu moko, yo moko mwasi ya libala. Yo moko oza femme d'affaires. Yo moko kaka oza na salon de coiffure, mais makambo ebele ebele. Bo mobali no alobaka ni ntango amonaka yo opesaka vraiment temps na yo na libala te, ose donnaka trop na baaffaire, or que mwasi ya libala faut mipesa, omikotisa mpa na makambo ya libala. Donc yo nde oza na bo otikaka no mobali no bongo wana? Julia, olingi omemeka non, mpo oyebaki non, Caresse la Chatte soki ameka tika mobali ne kaka bongo, mais kogoûter mwa ndenge okangama e na point wana, nasala nango baje te. Po otika batemps mort ebele. Non, natika batemps mort te. Temps mort neti nini? Otika ake mosala, nga mpe nake mosala, et puis toye na pokwa, tosali oyo basala na kati ya ndako ya libala. Esekisi yo? Ndeti mosali? Oh, misala ebele, kochérir papa, un peu de tendresse, un peu de douceur, yo oyebi, na misala ya mbeto en plus, hein? Mbeto opesa position nini, la Chatte? Opesa position de poisier. Nga nayebi jusqu'à présent oza mobali, mais ntango yo oloba ya misala mbeto, ezotone nga, ezoetone nga makasi. Caresse la Chatte, misala mbeto, misala mbeto, position nini opesaka? Misala mbetu, okapena misala ya mbetu oyo nde balobaka na terme ya ba oyo bino bobenga na Kinshasa bapédé, nde baba lifionisi. Oyebi ko to nakóma na ntango ya lifionisi, eh? Natali bopikiliki bwa bokundu, Atika Julia. Lifionisi wana to nsima to mpo oza mwasi, lifionisi ya nsima to liboso liboso? E, liboso liboso na nsima. E, ondima te ndeni Julia, yo momona baspectacle nasala surgent makasi. Liboso na boyi seke lifionisi ka ya nsima. E, na ndeni Julia, e, na ndeni e nsima, olingi otyanga vaseline mpo oyeba question na nsima. E. Vraiment, Caresse la Chatte, ah, kaka yo baaffaire. Kaka yo lifionzi nyonso tu, kaka yo mutu, kaka mutu moko opesaka liboso, opesaka nsima. Donc ntango ozalaka na papa, ntango ozalaka na papa, hein? Tant que yo mobali na vie réelle, osanta ndeni? Loba non bien te, ezela, loba non. Oui. Tant que nga nani? Yo mobali. Oh, na ndeni? Obo oza mwasi. Oh, ta Julia Nzambi, oyebi ko omayitinga mafuta, olingo otianga likolo na yango. Nga mobali na ndeni? Okolakisa ngai eloko ezose différencie ke naza mobali. Ka biloko ase. We biloko e Julia, so ezalaki na te ndenge nalongola. Okolongola mpe bamona bato mpe bana te, oyebika yo opesa trouble makasi. Makasi. Opesa trouble, bato baokoka ata kodifferencie yo te, baoyeba te basala ndeni o mobali to mwasi. Donc opesa bato mobulu na motu, komona o boye tout à fait dame ka nde nalobaka, mais kati donc oza mobali. Non, je suis transgenre. Nayesaki yo job avant que je suis transgenre. Donc yo okóma na kitransgenre te, a okóma te. Transgenre eza moto aleka na chirurgie esthéticienne, eza moto oyo ameki adapte mpe esalami correct. Neti nga naza te lokola baoyo wana, baoyo wana yo oyebi, bilongi ya viranda wana. Bilongi ya veranda wana. À chaque fois olekaka na média, bilongi ya veranda. Na otanga kombo te. Bango baza na bango batransgenre te? Te, baza batransgenre te, bakoki kozala transgenre te mpe bakokoma te. Oui. Yoka ndenge osala okoma, bango mpe bacapable. Te, bakokoma te. Po yo mpe Nzambe akela bo. Te, bakokoma te. Donc nga na transgenre, cela veut dire je suis original, j'ai de mamelle. Ka nde nayebisa yo te, olinga nini? Nzambe na nge ekweya. Ah oui, nyonso nyonso. Tokomona nde tondimi yango. Omonako so nalobi, omoni kwanga so olongoli yango makasa, basomba te. Mpo basomba nga na kati ya likasa na nga, mpo oyo asomba nga amona véritable ya kwanga na nga ndenge ezaleli. So mpe ya bateke, so mpe euti Bakongo, eyebaka moto olianga. Seke biso tu fo tosomba Caresse la Chatte comme kwanga bateke mpo toyeba kati na ye. Te, yo osombanga, toyi tokóma balesbienne. Oyo osombanga ndeni te, tokóma balesbienne. O donc yo na ngai esalama te. Olingo otyangani misapi, nakoka te, nakoka te. Te, ngai alinga nde yango. Oyo na monde oyo ya kipopo, bapédé na bino balobaka mobambo, nalinga nde mobambo trik. Sikoyo Caresse la Chatte, na monde nango kaka nde okota ya bamades. Oui. Ntango otambolaka na nzela, po toyebi bato ebele batumbolaka bino, bozalaka vraiment dérange so botambola na nzela, bato ebele donc batalaka bino, mosusu akosala pa accident likolo otala yo, po confusion, oyeba te oza mobali to oza mwasi. Na monde yango, ntango yo otambolaka tambola nzela, bato batalaka yo, bato bafingaka yo, bato baloba, batraitaka yo donc na bafaçon bango balingi. Elobela yo nini na nzela ntango yo otambolaka? Bon, Julia, so na oloba nga, donc motu kotala nga na balabala to mpe kokitisa nga, c'est trop dire. Nga bakitisaka nga te, puisque so omoni nga, ozomona kaka tout à fait dame, naza ka dame. Mais ebele mpe bamona yo oza lokwa mobali. Te, amona nga na ndeni? Mpo amona nga bongo, loba mingi namona bamekaka kochrétien bongo. Soki naza na bacamarade ya bagay oyo bobenga bapédé, akuba na ye. Oh, na ndeni ngai esa komettre naza transgenre? Bapédé bakuba ndesi pédé. Bapédé bakuba na ntanga nkombo te. Yo so totio mpenza na bapédé nyonso ya Congo, tolobaka bapédé tout ya monde, yo oleki bango? Te, quand tu dis monde, c'est trop dire. Totiaka Congo, RDC, Kinshasa surtout. So na bino ya biso, tokoza mibale. Baoyo baza lokola? Oui, oyo baza lokola nga, toza mibale. Mais na ye wana moko wana komi te, mpo ye ana mabele te, ya plat, aza vraiment plat. Ndeti nani wana? Nakoki otangi nkombo te, soki natanga nkombo esa bien te. Boso totio ndeti totio na bapédé, tokoloba ndeti nani? Kotanga mpe bakombo bapeda yango mpe baya kokanela biso bilongi ya baveranda. Bilongi ya veranda bao balela likofi. So totie oyo mpenza na baoyo wana, oa sûr ke okoresiste liboso na bango. Oyo makasi akoma te, ye aza motu moko nakoba. Omoni pondo ya makasi oyo wana oyo balesa bangulu wana, ata otie chou, otie biloko nyonso, eyaka gi ata na monoko eyaka gi. Me nga siko nabuka lelo, lamba lelo, nalembalemba na nga kaka mwa mafuta moke, naokee na nga kaka. Ah oui. Caresse la chatte. Oyo ye. Tout à fait, dame. Mais tout à fait. Okotelema po bato ebele bazalaki na badoute so Caresse la chatte afandaka kaka bomba wana mobimba na ye. Ok, Caresse la chatte aza mobimba, aza mobimba na eloko oyo oluka omona eza te original. Aza mpe na baanse na ye mpe na bataille na ye ka nde oyebi. Omoni mobimba euta wa surgi original na Congo. So basali concours, naza premier. Oui, parmi les cinq premiers, je suis toujours premier. Non, mobimba. Tina basimako. Ah oui, nana trace te. Ah oui, toconfirme sikoyo nde tikali kaka baoyo wana basomba yo comme kwanga bateke. Badécouvrir. Ok, oui, kolia vrai kwanga oyo omoni ya pembe, baclasse, hein? Bon, tout justement baclasse biso, Baoyo wana bilongi ya veranda, baoyo bakuba wana, baoyo nayesa bango batika na bango, bakoma ata mibali na ngai. So mpe nalukela bango ata mbongo na bando, olukela bango mbongo, napesa bango. Bango so bayebi so yo kotika okoma mobali. Ete ngai esimba te, esimba te na liboko nini nakobimisa voix basse te uta we. Fo nakoma kaka choriste mpo naluka voix basse, mais malheureusement nakoma choriste te. Ok. Tosentir vraiment Caresse la chatte lelo esengo mingi ya omona yo. Olamba mpe na ndako comme mwasi nde mwasi asalaka, mpo olobi na biso déjà oza salon de coiffure na yo. Toyebi ke non, salon basalaka, osalaka misala ya basi, mibali, mise quoi. Mpo na ndako na yo ozwaka vraiment mpe temps ya kobongisa ndako nde basi babongisaka, ozwaka mpe temps ya kosoigne mobali na yo, kosokoele bilamba bana. Na tuni yo bino oboti nao te, mais nayebi ke wana mwana ndeko yo moko bokolaka yango. Na ndia nayeba soki ozwaka vraiment soin ndako na yo kitoko nde basi bazwaka. Nazwaka soin ya ndako très bien. Yo moko oza nanu présent, omonaki nalamukaka na ntongo, na torchonne, nakombi, nabongisi table, nasali ti ava papa kende mosala. Alamuki, natieli mai na douche, asokoli, natandi mbetu na nga très bien, na mibongisami, nake mosala na nga. Nauti mosala na ye, nalingaka te bon na nga lambela mobali na nga, surtout nalingaka nga moko nalamba mpo ayoka loboko moi, loboko ayoka na mbeto moi misala wana. Te, mbanda aza te. Ngai nde bambanda baza na nga, ngai nazala na mbanda te, mbanda nde aza na nga. Po papa mpe aza besoin mpe afionaka nde moko, afiona liboso, afiona nsima. Kuna batata bapesaka, afionaka mpe liboso, afionaka nsima. Te te, omoni bawana nakekuba wana mosika ka yo okopesa liboso, me na nsima okoka te. Oyo amekaki awa na nsima suka awa okoka. Pardon, naboyi na nga bilongi ya veranda bazala makasi. Oyo amekaki wana ayakaki asukaki na we. Suka nango ezala yani sauce, ketchup. Ketchup nte ebimaki ye, mais neti nanga kabeka nde na expérience yango wana eya lokwa nakoyeba nini. Omoni omo moto ayebi mingi kotumba brochette, hein? Okoyela eloko mosusu boye, omekeba, mais so oyelinga viande na bino, atielo yango na kamundele na saisonnele, opesi nga soif vraiment. Pardon, nazala faible. Ndo marcha mpe na nzela boye balinga yo? Obi. Ndo marcha na nzela balinga yo nde mobali na yo? Balinga nga ebele, donc naza trop dérangé na mibali oyo. Kutu nakoloba yo kutu lidesu nde toloba na terme ya bapédé, lidesu kutu ozwa bachance wana te. Ah oui. Eh, nameka na bino te, nya spécial ezalaka kuna. Eloko efongwama mbala moko, oyo efongwama mbala moko, ekoti pour la deuxième fois, eza kabo eya nani, eloko ya moto komeka te, okoka te. Nayebi nini, nayebi nini nde mibali nano balandaka biso. Yo alokute eyi na ndeni. Toyokaka bato balandaka mingi bapédé, mobali normal, bango mo balobaka obima na bapédé te. Na vie normale boye, mobali akobima na pédé te. Bato balanda bino baka bato ya bascience. Ok, tout juste mailo pana lingai nde otunanga mpena nde yango wana, okóma nde na likambo yango. Nakoloba bamama na nga, soki mpe bapapa na nga, soki mpe bacamarade, soki mpe basœur, napamela no bino, naloba no au nom de Jésus mille fois. Baoyo balobaka ke mibali oyo babima na bapédé to mpe bagay to mpe homosexualité oyo tobengaka en français, eza ka bata science te. Science mpe esalama na teka mpona osiba moto na lisoko. Motu mpe akoki mpe kobima na yo nde ovandi wana, utilize yo ti abimi mpe na nga. Non, mibali oyo babimaka na bapédé, surtout akozala na mwasi na ye neti na monde lelo tokomona mibali ebele bakomona osiba mwasi na nsima wana mpenza. To mati, okiti bisika elenge elalaka, bisika olingi oyoka mpe ya mosala, caresse la chatte mpe ya ndenge azomata, azokita, atika ko oui na cinquième te, ata na millième. Oh, so avandi bo amoni yo boye, aotala okuti te. Nakimisi ebele ebele, so bino bando osala liste baleki nzela nano, nazongisa oyo nano eloko ya bata science. Non, pas dit que mobali oyo abima na bapédé aza kaka bata science, eza basentiment, tu vois. Eza mobali nyonso te asisa mwasi ne na se, eza mpe na mobali mwasi nyonso te abanda na mobali ne caresse, abandi kosise. Basi mosusu bakokaka yango te. Alors ntango mobali amoni akomi na baposa wana nde baotia bavideo, bomona ti aye siko epa na yo, kaka nde otelemi no boye, kaka nde ozomikumisa na bepolepole ya mabele na yo wana. E original te, nga mpe na nango original, kosala basembla te. Non, zela kala mingi te, naoza zemo yo onikelanga couche, ya nazongela ono na likambo ya science. Ntango yo mobali ayabi: "Non chéri, s'il te plaît, sisenga." Bota bavideo mpo mibali ebele bakomaka video, aotala video: "Chéri, okosalanga bo." Ameki botie, atala bio, anyama nabima nao libanda. Avandi na ye na mwa espace moko boye, amoni baoyo bofinga wana, bapédé wana, amoni bango, atali bato baza expert na eloko babengi kombo. Ah te, c'est trop dire. Natanga yango, natanga yango. Ok, abi baoyo baza baexpert na kosise bord na mekai. Est ce que aza kaka moto ya science? Aza moto ya science te. Amoni faiblessité na yo na mbetu na oyo osala te, akepa moto aza spécialiste nango, asali, akangami yo lokola yo omema na yo buku, ozipa na yo mvela, obimi nokaa boye dans l'espace, olobi e omoni bato babima na bapédé, baka bata science okezi. En tout cas, parce bazala bata science okisi, me bapédé ebele bakufa, oyebi, Mais bokufaka na maladi moko. Maladi nini? Maladi yango wana so esenga mpena nakóma mpena docteur ya bango. Toza mpe na badocteur na biso, c'est archi faux. Omoni oyo, donc nakoloba nde bino bolobaka oyo aza mwasi normal aza na bapoche ebele, mais oyo aza pédé aza na bapoche ebele te. Zwa makidi, natangela yango makidi elolo na kombo nango. Ozwi makidi, otie na préservatif, Ovandisi yango, esalani ekóma ndeni mai, ekóma mai eya osala basamba na basiba na condom te. Te, loba na nga kasi okenda posoposo te, oyebi oza vierge, alokuta ekanda obwakami boye, vierge ala tabu e yo alokuta. Yoka, ntango ekoti ye kasi neti na nga mpena nde nazalaka nga caresse la chatte. Donc ntango obwaki, nasala yango kala mobali na ngai wana, oyebi so ntango obwaki. Ntango ka yo osisa ose fatigue, okiti, nga kaka so na tie ebimi. E osisa obatya okamwa ndeni opusa mwana maternité ndeni. Ah bon, yebisa ngai, basala yango bongo. Ata na yo mwasi, so osali, osisi, otie esalani, ebimi, evanda te, puisque eza na poche te oyo ekende kovanda to mpe esala so peni. Mais ebele sikoyo bayebi te, ebele bapédé na Congo bayebi te ke non, oyo olobi je wana. Oyo osalaka wana, ebele basala yango te. Po la plupart ya bapédé toyebi na monde bakufaka na mingimingi na maladi ya libumu. Yo mo oza oyebi. Bakufaka nango te, eza balezondi ya bato, bakufaka nango te. Okotangelanga pédé oyo bakufa na maladi ya libumu? Bazalaka te. Maladi nini? Maladi nini okufa nango? Maladi nini okufa nango? Maladi ezala te. Te, non, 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 c'est archi faux. Ezala na nzela, eza na nzela. Ah oui, ntango olia biloko ekenda awa, ebima awa, neti mpe sperme ekoti, so esili, après quelque temps ebimi, ekobima toujours, ebima, ebima, oui, ebima. Wasir yo na vie na mobimba, so liwa na eza ya bamambo mosusu ezala nango ya Ah oui, ya maladi wana te. Obi nanu mpe natikala kozwa yango te. Nga ata o nde bato balelaka, nayoka libumu ezoswa oyo boye, eloba libumu eswa, so nale eloko ya mabe correspondre te na organisme na nga, nde nayoki. Oui, banda na makambo yango. So nalobi na bando ntango oyeba mpe age nanga, mbamo nalingi te na bando, banda 12 ans. So natie banda 12 ans, Na lelo lisusu naza na 13 ans d'expérience. Ah oui, ah oui, na bandango mwa moke te. Bango bakuba na balanda wana, bakopia wana, napesa bango cours, baleka e na ndeni te. Naza ndenge mona bango te, ngai na différent, ngai na chauffaka. Attention, ah oui, ah oui, ngai na 6600 volts, bango baa nango te. Ngai na nali bato musa solo Mathieu Dendi. Nango mpe te, yo ofanda, bamona yango te, bamona yango. Bamona, bamona eloko oyo olingi, bamona. Bamona, bamona na nango te, na nango bazela biloko ya mibale eya na ozala kaka na kola na nango. Eza butu te ya ngai, oyebi omela basoi na nango butu te. Butu ekotela we, evandela we te. Yango oyo mpenza bamona yango oyo, bango baoki eluka nga na nango oyo. Oh, na hanche, na fesse, na lisoko, na nango. Bango baa nango te, bango bakuba. Bakuba bilongi ya veranda, bakuba makasi. Franchement, nayesaka bango kaka bayika mpiko te, batika, batikela bakolo fumba, basala fumbwa na bango. Mpe komona baoyo wana bakuba wana baforsaka, baza basongisongi, balingi kolobaloba, azwaka te, azaka na nsima basi. Donc kanga koma benga bamanaja, bamanaja. Donc aye, alingisi yo mobali, azwi mwa mive na ye. Siko ntina na yo nini? Ezoportelo babénéfice te, ezoportelo babonheur te. C'est mieux olâche, otika, batikela nde biso, biso bakolo nango, biso bakolo nango. Depuis obanda wa makambo ya caresse, natunaka yo na émission na nga oyo eleka wana, émission passé tosala nga na yo, natunaka yo badesavantage ya mosala na yo. Oloba na biso te, opesa, olobaka baavantage, mais badesavantage nango oloba te. Baku nini yo ozwa na mosala na yo? Bamenance nini yo ozwa banda obandaka yango? Ok, oui, so na otala na bamenance nazwa na vie na nga, ntango nao nabala ye te, na ndosala nao bavie ozwa mwa motu mwa bokutani na boîte, bobimi wana, nao nakotaki na mozindo yango te, na miyebaki te oyo naza. Okende ka polepole ka boye na bango, okomi kuna, abeti yo mai, abeti yo mai, abeti yo mai, abotoli compression. Kuba cv bamaître akongwa lelo yaya kuba. Après konyikanyika wana ya moto, abeti yo lisusu spirituellement. Ate yaya, tika so na raisonne makambo wana, naoka mposa kokangisa mibali nyonso bavimba vimba vimba bapaki. Mosusu mpe bozwa ye boye, boyokani bino mibale, abakiseli osu 4 likolo nango. Bayeli osiko 4, ye basiko babiloko wana différent 4. Boyokani na ye. Ye mutu moko, ok, ayeli lisu 4 personnes. Oloba nini? Ayesaka biso, olobi tobe to tobi biso na miso ya bato, olingi ozala ridiculisé aussi de bord. Nga par baaccident wana nde nazwa, c'est tout. Naza na baaccident mosusu nazwa te te, nazwa ngo nde nasala na banda kosala vie na nga na bato ya pambapamba te. Nga na banda bamo vie na nga na bagrand messieurs, ata nde naza boye te, batanga te na ndeni esimba te. Nga nde na banda vie na nga, nabima na bato ya pambapamba to bajeune garçon, nayokaka masolo epa baninga. Nga vraiment suka ba âge ya mibali na nga eza ba 60 ans. Ah oui. Oh. Sikoyo ba 60 ans, bapapa wana okenda kozwa wana, j'espère que bana basi na bango na bandako. Ah oui, bana basi na bango. Te ntango yo obima na bapapa ya bato, banda yelo bamenace te? Ok, nasepe na question. No, nazwa menace wana deux fois, nazwa menace wana deux fois na bapapa wana. Donc nakoba ni voisin na biso asepeli na nga, akrakaka na ye ngai nde kamona ngai nakenda classe, nayaka, tokoma obima na biso. Oh, naotanga, ngai na bandi makambo wana ntango naotanga, na bandi na 6e primaire. Ah oui, mpe so nakoloba moto adeviergeanga, moto atobola lotobo na ngai, oyo abebisa loseba na nga. Omoni ntango oseka be, babonheur eyaka, bamultiplication ya oui, eyaka ebele ebele ebele, ba 1 plus na babote. Yaya mwasi na ye ayelanga na ndenge agogo, me mobali wana alinganga makasi. Nazala moso na vai na binzambe, elimbisa ngai mama na menasanga, ekóma makambo ya milai milai. Donc babandaki koprépare mariage, mama na mobali ne aboya kosala mariage konanga. Wana nga na otanga po adeviergeanga, atikanga mpe te, aye kolâcher ngai ntango amoni nga nakomi na bacamarade. Apekisa nga bacamarade, kozala na bacamarade te, so okomi na bacamarade okóma mobulu. Ayeli nanga mbuma Adam na Eve ya, nayoki na ngai elengi, nayoki posa kaka nde nayebenga moni basokola na biso oniki oniki oniki. Oh, na onika yango ti olingi aloba nanikaniki torisi lotobo nayeba nanga kaka konika lotobo boye ya nde nakoma sikoyo komibongama. Nakomi na mpe na bacamarade, nakomi na mpe kobima bima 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 na babilongi ya veranda, surtout baya kala wana, banselisa oyo bazala na bangwele biso na bavaccin, bakoma osede nga, bakoma osede nga na bagrand monsieur lokola nananika vi nanga. Ah oui, wana azalaki te chance na nga na ndeni bakoka. Non, bamanager, babenga bango bamanager. Yo azwa nini? Nga nde nakie cop na nga, so nazwi mwa 10% na nga, ala mwa moko na ye sur 100% na mwa 10% na ye. Ah, ok, oui, nakomi nanga kostaffe na babango, tosala bavi na babango ti toye osilisa nde na yo ovanda na yo kozwa siko mobali na nga wana. Ntango nakomi na bacamarade, abandaki kolinga bacamarade te. Ah oui, nakomi sikoyo na bavi na nga wana ya bavie manager ya bilongi ya veranda oyo bakuba basala kala, bakoma expose bilongi ya veranda. Babilongi ya veranda wana, bakubakuba wana, bazalaka bapake pake wana, batambolaka, ozoka balobaka na voix boye yoyo, oyoki bavoix na bango, oyoki bavoix na bango, bazala na curiosité moko boye. So bamoni mwa eye ekoti, akomi kaka yoyo boniko en nom de Jésus, napamela bango. Vraiment. Ah oui. Sikoyo conseil nini okopesa kaka nde natunaki yo l'autre fois, baninga na oyo baforce wana, oyo bazoforce kaka bakóma lokwa Caresse la Chatte, mais esimbaka te? Te, il faut batika. Nayebisa bango batika, bavanda. So bana misala te, bakóma ata kofongolela bato baporte. Elo mpe lisusu mpe onga kunde na oyina kutu ata na lelo boye. Baoyo wana, baoyo wana bakuba wana basala soki comédien, soki comédie na bango, bazoya siko kobebisa monde ya kitelesi. Kitelesi, monde ya bapédé babengana kipopo, kitelesi. Ok, oui, kitelesi fioto. Omoni baoyo wana bakuba wana baosala makambo na bango wana, basalaka wana, batiki. Amoni cope na ye wana asala wana esimba te, abi nalata nanga kaka masque ya batelesi, nakoma koloba n'importe quoi. Abanda ofingisa sikoyo bango, abanda osala sikoyo babêtises mpona bango. Naza contre bato ya bongo. Sikoyo bango so bayebisi yo, yo mpe ochange po yo oloba na bango ke batika bango biso soki tongi totika, yo mpe faut tika. Bango mpe baolobaka bongo na bandenge na bango. Ah, yo ozoloba contre bango, bango mpe baolobaka contre yo. Te, baoloba te. Naoloba nde nga naoloba te na baoyo wana, baoyo wana naoloba na bango te. Naoloba nde na baoyo basalaka comédie na bango, bakoma okota na monde na biso, azolinga aridiculiser yango. Donc tokoba showbiz. Ok, ebele ya bagars basala showbiz, kokosana te. Ah oui, okozala mobali nomo bayobenga kejo, babetaki efendende, azwa ketch, azwa body, azwa mwa elo mo boye, ayepaka beli mbongo wana, babeti ye fendende. Oh, na Kongo eza tala ebele. So ya bino ntanga bakombo, babetanga makasi te. Na otanga na ngai te, so natangi ye mpena, so na détailler ye, ayebi mama lobi na ntongo omoni kaka ye kukuku, naoleka lisusu listo eyimbi. Vraiment, Caresse la Chatte, ezalaki vraiment réel plaisir ya koyambela bino Caresse la Chatte. Nakomi vraiment kochuter na émission na nga. Caresse la Chatte, dernier mot mpona bato nyonso to balandi biso, baabonnés na biso ya Enews Télévision, bato nyonso tout dans le monde oyo balandi émission na biso na Caresse la Chatte, dernier mot na oyo eza nini mpona bango? Basalutation banini kaka nde ezalaka. Ok, Enews Télévision, bokota oyo naloba mingi, bokota, bokota, bos'abonner. En gros, oyo boli boyoka bilenge ya Caresse la Chatte, mambo ebele na nango nabombeli bino na oyo eya soner na ngai ya sika, nabakisela bino. Bokota, bokota, bos'abonner, bos'abonner, botala Caresse la Chatte azodévelopper, azoloba nde mama ndenge ezalaka, nazopesa nde elengi na likambo yango. Newlis Télévision, yango nde makambo. Bambote ebele na bango balinganga. Vraiment, merci na bato nyonso tu bozalaki côté branché ya kolanda émission na biso Polele Polele na kati ya Enews Télévision. Soki bomoi nazalaki 565 na bandako na bino, eza grâce ya Richard Mataku Mabibi, bakisela ye mobali ya pembe, leader de leader. Grâce na ye nde baimage ya boye. Donc bazwi wapi soki epa Richard te? Toza toujours ensemble na bino. Merci na yo, mama chérie Rose la patrona. Merci na yo, Plixon Star Miradi, Miradi la corruption. Merci na yo mpe na ndenge olandaki nga luweso. Bino nyonso tu, bamerci na bino. Tokutani mbala nsima na émission na nga mosusu. Wana bye.